Boyebi actualité, parce que biso tobai CL News TV, tobandozela bino baactualité nyonso. Toza wana toujours mpo tosepelisa bino. Boyebi actualité eza ke Mignon Abraham alongwe BCBG. Métro Joski, Abe de Charme bazomonana te. Yango biso tobaki foto ya kozwa bongo molobeli ya BCBG, eza bongo Blanchard Mosaka. Malgré tout, toye kozwa ye na état ya maladie, azobela tellement mosala na ye eza kolobela. Tozelaki na biso ye, tozeli ye, auti hôpital. Après toyebi tokozwa ye mpe temps mingi te, aconfirme biso juste kaka information oyo, si réellement Mignon Abraham alongwe BCBG, si réellement Abel de Charme azo faire partie lisusu na BCBG te, Métro et Joski. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Christelle, ouais. Rose Lupungu nga nabenga na komba mboka. Mwasi boni santé sikoyo? Toyebi ke ozobela. Malade aza garçon surprise. Nga abengaki garçon surprise parce que ntango ayaka alakaka te, ntango mpe akendaka alakaka te, akimaka bakisi, alingi akoka batonga monganga te. Bon, naa motu lokwa motu nyonso, mwa grippe ebetaki nga, bandaki na mwa rhume tatatatata, nabeli, nabelaka na pasi mwa na 2 ans mbala moko, une année mbala moko. Bon, nabeli, fallait mpe nabela mpo badocteur bazwa boulot, fallait nabela mpo bakisi etekama na pharmacie, fallait nabela mpo docteur mpe natalaka soki tonga obetaka na fela nga nakimaka fela mwa loboko ndenge ezalaka. Donc nabelaki nini lokwa motutu. Obligé faut babeta encore. Mosusu fela fela fela, soki mpaka loboko me nga ndaninga vetiseuse mpo abeta tonga na fela, tiaka nga mopepe na monoko ondenge kota plage. Ntango aniata eloko yango na noko ya moseko yango malamu te, mais vetiseuse abeta su tonga te. Nakende pa docteur, baniati nga tonga na convalescence, mais boulot nayebi na boulot oyo, nalelaka na boulot oyo, navivaka na boulot oyo, na choix te. Babengi nga 8000 ta yo moko nde toswani na kobengana Blanchard Rose, Blanchard Bijou mpe kuna biblanga bino. Toza 80 na Wenge, toliaka mbongo ya papa chéri biso nyonso ndenge moko. Misusu balia yango koleka biso, misusu na baliste ya voyage baka bapremière bato, mais soki eyindi o esali boye, esali mosaka kaka eyindaki na bajoka awa, mosaka ekoyinda seka bakekeka Maison Mère, bolukaka mosaka eyinda o adrisha tipo mosaka. Mais na bavoyage bango balaka bapremière position, bato ya 80. Soki mpe eyindi, toliaka mbongo, nga sepela nte heure nde yango émission tosalaka. Heure yango il faut lakisa papa chéri olingaka papa chéri, heure nde yango faut olingaka BCBG, olingaka BCBG. Bayebaka vrai soldat na ntango ya guerre, soki etumbe na bene eya te, ondoleka so na badéfilé ya babilamba bakar non. Heure yango oyo ke nana longwe, nana zwi suspension, heure yango faut bato bamisia BCBG tobundaka bokana balisa liboso na bavoyage. Heure yango oyo biso na bagarre botikeli mosaka, ntango ekóma makambo yango bobimisi bacrâne bino non. Tobundaka nde heure papa chéri atalaka ke moto alingaki yango. Omoni nauti mala hôpital lobi, naseki émission te na TV mpo nzoto ezalaki vrai te, mais telefone na bino tout 80 bolukaka mosaka. Donc bango bakolobelaka bien te, kaka nga na koloba kambu te. Lokola ebule topona yango oyo tolelaka yango, bakangaka puku na nzela, mesana kolekela so puku aleka na chambre, otieli motambo na salon te, olobi. Mais bato mingi bapréféraka yo oleka parce que mosusu olobaka clair. Te, nga komona kaka Blanchard pembe moni maki eza Ndre Makenzi, porte-clé moto eza diesel nini, bato nde mwa disquaret kechi nde moto ya Yoshi, nga nde mpena sans griffe na tata chapeau ya disquaret. Donc mwana papa chéri taka tel fils tel père, iso alema mpanga aliaka ngenza ya moto ya bilamba, nga mpena moto ya bilamba mpo nalanda papa. Donc bref, moto ekomolanga Blanchard lokola mabele oyo boloni ya bobuka. Soki oloni pondo, akozela madesu te. Nga aza bilanga Nzambe te. Bilanga Nzambe, soki oloni mabonzo, okobuka libala, oloni fidélité na église, okobuka lupango. Nga nanga bilanga mokili, donc oloni madesu, okobuka madesu. Tuna nga na korépondre oyo nayebi mpo nazwi aval de ya pavekis, nabengaki secrétaire général, nayebi nde tololamba nde nakoexpliquer. Tuni nga na korépondre nanga. Voilà, merci à Blanchard Mosaka, merci na bafan nyonso oyo balingaka Christelle Rose Lumpungu, l'uranium de la presse congolaise. Merci à NTP Prod, Papi Nzola Meso, mon vieux Célé Dubois, papa social, kumu ya pape, motema ya mère rêvé. En tout cas na sepeli na appel na kumu ya pape, esalinga très bien, très kitoko. Balobi Célé Dubois na kati ya Hollande, masolo eza carré kitoko. Blanchard Mosaka, question na biso ya biso tongi toyeba boni santé ya BCBG. Carré santé, zénith ka ndenge monaka leader nango aza ndenge santé eza, ntango aza bien, toza bien. Et puis moto faut bobangaka so boyoki alongwe to azwi suspension, eyaka motu moko na BCBG comme papa chéri Binadama, moto pamba oyo ya kozwa suspension, ta kolongwa te mpo ye nde moto asalaka lwa kuna. Baseri mo bobenganaka eko bobengani papa ya BCBG. Azosala su mosala, azosala su mosala te. Eloko ya pasteur na ngai Erik oyo ateyaka ngai, mwana papa na fe na biso, papa ebale mondial, pasteur Erik, pasteur moi jeune. Soki ateyi yo, esili, ocomprendre te, okeka lifelo, po alembisaka mpena maloba ya Bible, alembisi yango. Louis Segond, français le même, ye alembisi lisusu français wana. Ateyaka mpena, soki ateyi yo, église na yango loin te, kalaki mvula balaki ntango babiki mpena aire mabanga wana. Donc mikolo mpena nazala wana, mikolo mpe nasambela kala, mikolo mpena église eza wana. Donc bref, pasteur, comme église na biso emaki na Kimvula, numéro Kimvula, numéro 17, kaka pembe na aire mabanga, bana kitambo bayebi. Mikolo toka kuna, mpo Satan mpena tikala na porte, akotaka te, oza na masumu, okweya quoi. Donc bref, biso kobimi, okomi koteya nde Bible, ye ya formateur, azoforme, donc motei formateur nde bapasteur Mutombo ya teya mateya wana. Donc bref, santé eza mpena kitoko. Papa chéri, moto akolongola ya te, ye nde aza na police ya parole, ye nde aza personne morale ya BCBG. Ta babe ya BCBG bamona na papa chéri, babiso te toye na nsima. Motu bobangaka bofo bakotya, ata batia anesthésie, soki ala esili, akozalaka moko patron. Oyo te totikali, tokokolongwa lelo, tokokolongwa lobi, eza nango bongo. Silo te mo séparation ezali, fo esalaka eloko oyo basilo to bakisi eza na pharmacie, fo etekama. Omoni Christian, na expliqué yo, omoni bilei Satan alingaka komona lokuta, bilei Nzambe alingaka komona vérité. Donc si lota de baprêtre wana baza lokuta, ekozala vérité ozala te, tokokanga Satan, vérité ekufi. Donc aussi longtemps baministre baza na bango, séparation ekozala. Moto ya biso alongwa, papa na Viki Longomba na 60, akeli koyemba indépendance chacha na vie na soki Kale Jeff, obino obengaka Joseph, onga abengaka Joseph Chamala, obino obengaka Grand Kale. Donc papa na Awilo Longomba, moto abanda kolongola na bamusicien congolais na 1960, papa na Wino Longomba, Claude, koko ya Claude Makele, le grand joueur na France. Donc séparation, ça date de longtemps, depuis la nuit des temps a été banda. Même na lola, Satan patika lola, babamba ye na sa baprécipité ya. Donc tokamwa na biso te, ngai nakamwaka na ngai te. Soki moto alongwa, akolongwa mpe kaka, alongwe mpe kaka. Soki mpe Maison Mère na BCBG kabwanaka te, boyebi mpe biso te, me boyebi mpe balempela te, me boyebi bamisusu mpe te. Donc fallait kaka mpe kabwana mpe kaka, eza bongo, ya nango grave te, ekóma nango sujet sous tabou te. Onga nayebi na mouvement, nakorépondre te. Onga nayebi na mouvement, nayebi ke petit Joski, bon chanteur bogar, na petit na so Métro, grand ténoriste, vrai chanteur te. Papa chéri abetaka toli, ya polyvalent, ye akumta na pe te ko elamba kodefa, pona nango place ya kovanda, elamba kodefa mo odimi nango eza te. Elamba kodefa bakokoso na mokolo nyonso, nga sakano elingaka mai te, or ekendaka lavage. Omonaka mbula mosu ebeta, moto mokima va mbula, seke adefaki elamba. Omona kiti ya sika, me moto azopupula yango, seke elamba nde baso elingaka ata mosusu, foki bana base te. Donc bref, papa chéri ti lelo mpo oyimi te, ya mwa mpasi, ayebi oyemba ebele, asalaka tous les voix, à travers case nyonso ya voix, première voix, deuxième voix, aza penta voix, na pentatonique ya voix. Métro na petit nanga Joski, ndenge bamesure disciplinaire toyaka na mouvement, biso tolobaka makambo te mpona senge aval pavie kis na biso ya bokoya abino. Effectivement, Métro na Joski, bapeti bana suspension, bazalaki baza frappé na mesure disciplinaire, ndenge ngai nazwaka mpe suspension 45 jours, mais na 43 jours papa chéri abai te, ezongela boulot na yo, na vérifie, mais makambo tu oza na raison, azongelaka boulot na nga. Sege azwa suspension, Alempele azwa suspension, Kaluji azwa suspension. Ça commence pas par eux, ça date de longtemps. Badoyen na bango bazwaka yango, bango mpe baza na suspension, bapemi, bakozonga boulot. Abraham Minio mpe azwaka suspension. Petit Abraham nde natuni, namoni lettre na Facebook, eloko ya kobomba eza te. Oui, lettre ezali, bana mono te bozwa lettre na olakisa bino. Lettre wana atindelaki yango mpe vekis petit nanga Abraham Minio mpe aza na pese mbote. Biso bengai Tatuka Bedi, grand comédien ya mouvement, aleki esobe. Bamasa ebele basekisaka awa, Abraham aleki bango na kosekisa. So bina ndule etikali toseka, donc asekisaka biso mpena. Mais chose bizarre, nga namoni asalama, bato tu basalaka mwa bagafe na boulot nanu, nga mpai nanga bepataka nga na mouvement so, bana malamu baleki ebele. Shai Ngenge, faute asalaka, namona mpo alongwa mouvement, nga namonanga Shai Ngenge na mabe te. Kaluji prêtre, namoni na mabe te, mabe ndeka moko alongwaki. Babogisi nani bongo bakende na mokati ya mouvement, baka nango bana malamu. Donc petit Abraham nde namoni lettre ya mise à disponibilité na ye, ndenge Fally Ipupa asengaka mara el mara bioso mbote no mpe yango wana. Petit Abraham mpe namoni lettre wana na kati ya Facebook, na oh, namoni lettre wana na Facebook na photo. Surpris na lettre wana ezalaki te ke séparation, batindela yango invitation te. Yo azi mokolo boyaka jo wana, botindaka invitation, ekomi kaka atinde message, réponse eza te. Abenga oyo so bana na ndaka, sobi oza na sa balcon, et puis tobiki bacha niveau papa aki fonctionner, atiaka balcon te. Ekomi tomochangé banuméro, bapareil, mpona luka na bengo basi. Ndenge basi baboyaka biso, ndenge bapine nyonso ya voiture etoboka na koganga te. Pene soki oyola ngoko botomi camion ekiti. Ah, petit na ngai, le petit Ngangala to David, David Bobo apeto bayebana mpona Bobo longola pine na keti nango mopepe. Mais mosusu bakospikela bamaster ata tozotambola, pine na se esili mopepe, mosusu mpe ebeti kano. Donc ndenge bamise balongwaka neti ka bongo, mosusu azolongwa bafantaisie neti nazoya soki répété, mosusu nazobela, mosusu na voyageaki, kolongwa na bango yango wana. Donc ntango atindi lettre wana, nga mona mpe navandi mpe namoni lettre wana, photo mbamo nabengi vekisi abino nga mpe atindeli nga lettre na même lettre oyo Abraham atindi nga. Mpe Roger Ml atindeli nga lettre, mpo ntongo nga nazwaki nouvelle wana, le Roger Ml atindeli nga mpe lettre. Oui. Vekisi ayebisi nga na lettre wana, nga naza nango, mais comment apublier yango? Ozomona? Apublier yango sans accord na bino déjà. Eh, vraiment, biso na Wenge BCBG toya ok makasi ya papa chéri yango wana, force ya binadama yango wana. Tokozala na problème na biso, mekufulaka ya biso moma na moto na suspension, toleki na TV, tolobi yango te. Tu as suivi Roger hier à la télé, il n'a pas dit ça. Donc ngaka pas salité na biso, tobomba yango biso mona pale, toyaka pena te etala yango ke nani tel alongwe, nani tel na suspension. So nazoloba yango parce que bango moko bazwi courage ya kotia yango na Facebook. Alors ntango namoni page, nabengi Vekis. Vekis ndenge ni secrétaire général, ngai na respectaka hiérarchie. Ntango namoni bongo, nakobenga Sege na nsima. Sege aza chef d'orchestre, mais moto aza après papa chéri, secrétaire général oyo azo kokonza biso to après binadama, secrétaire général. Nabengi secrétaire général, ntina lelo nabengi Sege te, mais nakobenga Sege. Sege abenga nga, alobi papisanga programme na sege nzoto ya bien te, akataki ababika yaya. Nakobenga Sege, mais nabengaki na secrétaire général oyo aza après président. Nga Vekisi ndenge abengi na 11 heures, ata tobengani na suka. Vekisi ndenge ni abi, oh, mais atindeli nga lettre ndenge nini? Lettre nazozwa, lettre azopublier yango. Soki nakobomba su nini, moi tobomba eza te. Nde na expliqué ok, Abraham atindi lettre ya mise à disponibilité ndenge Fally atinda, mpo Fally mpe ti lelo azonga na latino te, rekitaka mpe tokomprendaki noko asalani kaka mouvement, mpo bamise mpe bazowuta pa nde bazodie na bango. Donc asalani kaka mouvement. Vie nanga likimba atikalaka maître na bondeko mpo likolo banatanda te nde na vide ipene natangisa 2 ans na bondeko. Bon, nakesisa nini te, atikala me ntango olenga kodefisa mikate na bana bapeti na chik babavard, elenga kozwa mbongo bavard. Vie ti lelo atikala maître, bakomaka maître sans pitié, maakine sans pitié te, eki en attendant, mais atikala. Donc ntango ozosala, ozokende bastudio, osolongwe kaka. Donc petit asengi lettre, atindaki lettre wana, mais mabe na ye kaka mpo apublier yango. Atindaki lettre wana, mabe. De charme nde. Avant wana tosama dossier ya Mignon Abraham, mais Mignon Abraham na BCBG déjà, papa chéri apesaki ye chance ya kobimisa album na ye, ekomi mpe presque na suka, tout à coup ali. Papa chéri, chance wana apesaki yango ye moko te. Omoni mbula ntango ebetaka, eponaka place mabele akopolisa te. Soki ebeti na kitambo, tokopolaka kitambo mbimba moko. Papa chéri abaki, namoni bamusicien ya Kini lelo ekomi miti, soki ngo olongwa, fo osala album. Soki osala album nde olongwe. Ngai nalingi naboma ngo, abi ngai papa chéri nalingi naboma miti wana. Donc ye mo initiative ezalaki papa chéri, abi bamusicien nyonso soki oza libre. Osalaka album, olongwa na yo, okoseli album makambo nakosala album, nalongwe na ngai bi te, je vais tuer cette mythe là mpo naboma mythe yango ya nini oyo nyonso. Tout ce qui se sent capable ya koréaliser opus na ye, album na ye, aza libre ya kosala yango. Disentinela Wenge ti na vanga, donc bino tout à partir de même nga nazwa courage, nasali décompte final na ngai, na bomba, nalobaka. Déjà wana dia toyebi bana 3 ans so ekoki bientôt. Te, te, alobaki so nakomi na 20 ans na Wenge, lelo 19 ans, nakomi okende 19 ans, mokolo nakoma na 20 ans na Wenge, nakobisa prêtre album yango toyemba, et puis nakɔta na bureau, nanoleka so badimanche trop te, ekoma ta so bainternet kaka, soki batumboli mouvement na ye, nakomi lokola commando suicide moko ya mouvement. Nakoma ta nanga na bureau, natambolaka na ta so na binadama, makambo ya TV, topesa briefing na baoyo bakoya nsima na biso, nde bakozala koencadrer bango, mais trop TV susu te. Alors ekoma ta so plan moko eyindi, concert ya danger, nasali boulot. Soki concert ya te, eloko moko te, nazongi na ngai na bureau. Ndenge nakozala, nakoma lokola soda faki na site, omonaki te, omonaka policier, mais so bakangi bene ekwei, babengi ye, nakokoma bongo. Nakoma lokola bato oyo bakanga Ben Laden, batika babulo, bapema na palais, jo bayoki kaka jo moko akaya bomi 4000 Américain. Nani yango o Ben Laden pecho akola kaka, babokola mpo Ben Laden akola na ndako na babushe pa Bush le père, bakola na babush, na Bush junior ayaki président, bana bafoto yango moni. Ntango babengi baprêtre oyo basalaka lo États-Unis, général wana, bino tosala opération Joradimo. Joradimo, komboli babanda kobengele mpo bakangele yango wana, mpo biso mwa culture générale eyalaka. Moni hélicoptère moko ekufaka, hélicoptère mpese moko benda okute 99 millions, bakenda nango de moko ekufaka, basundoli yango, batumbi yango mpe bazwa seke na bango te. Bakenda bazonga na hélicoptère moko, babeki tuer tout ce qui bouge. So bomoni esi aza cible, fo boboma ye. Technique bakendaka nango yango wana. Donc bref, nakokoma bongo, nazoya kaka po 20 ekoki. TV so ekomi, ekomelanga mpasi, mais sikoyo naza nano na bandi 19, 21 na 2 ans na ngai, naza na boulot. Donc bref, apesaki motu nyonso droit asala album na ye. Abo na ye o lingo olongwa nde ekomi o mpo osalaki album te, bosala me bozala awa. Eki bonne idée. Papa Chéri, modèle ne eza Papa Wemba oyo babi imité ce qui est bien. Reddy Amisi amisaki 4 album na kati ya Viva la Musique, esalaka Viva bapoids. Mezo ngoi kitoko na minzoto eteninga na mpesa masanga mokolo yango baboti bangai meje 30 mezo ngoi plutôt ayemango na Viva. Papa Wemba atya voix ende osala Viva bien. Emoni ata passeport mpesa so abombi na album, ayembi nao ya Reddy. Mais vu kutu banda longwa, akenda kobetala, kosala babiloko nene na Casa de Canto, basuccès mpena ndenge bengombi wana anda kosala mutu doza ende osala bango bien. Donc Papa Chéri abe bosala, napesi permission à l'unique occasion, à l'unique condition, toyemba yango na BCBG, ezala na pouvoir na nga, ezala na bénédiction na nga, nayemba. Soki oyemba yango libanda ya mouvement wana, ezokoengage sur mouvement te. Donc wana ekomi yo moko. Omoni bamasa mingi bamekaka, bogisi amekaki yango libanda ya mouvement, bomonaki suite. Shai ameki yango libanda ya mouvement, bomoni suite. Petit na ngai Gino Caporesh ameki yango libanda ya mouvement, bomoni suite. Ezalaka nini na BCBG? Soki moto alongwe BCBG, soki abeti album, esimbaka te. Soki moto alongwe BCBG, asali orchestre nyonso, esimbaka te. Parce que mingi basala wana avec un esprit machiavélique, esprit force oyo Satan asalelaka wana. Esprit wana, toza na palais, mais yebisanga kende toza boye. Même na palais, bapere alobaka te. To pere abe bona mama deswa, mais yo moko mama ya mayele, kenda komisa litungulu na kati, fufu na kati. Mama desu oza kaka introduction ya dissertation, baconclusion na badéveloppement moko, bafufu ekobima na kati, makala ekobima na kati, soki cour ekei, makambo tu. Mais papa be bolamba kaka madesu yango mpe mama kokotya ata lelo bambisi ekoma mwa mpasi. So kokotya ata mwa Thomson, ta mosusu mbisi akokaka na bula déodorant, tozokaka sola mbisi akokaka, mais tozomona yango te, tolia kaka. Ekoma nango lelo bambisi ebele na biloko bakongole, ekoma na bula déodorant. Bokosisa mpe fufu na solo kaka ya masoso na madesu, mais masusu emonani te. Donc Papa Chéri tanga bibongo abiki no ye moko akotya voix, biso ya mosaka tokolobela yango. Combien fois nasalaki, nasali, nakumisaki mpasa no ya petit Abraham. Déjà atravaillaki na bato ya BCBG, alors ekomi na suka, eloni esali ke alungwa, asenga. Ndenge asengi wana, sikoyo eza kaka bakendelaka bongo. Omoni même omi na palais, soki avide tika osala te, tipa osala mokolo, permettre momi asala so premier salaire azwa. Ntango akomozwa salaire, mbala mwa face echangeaka, mwa face ekomaka ndenge nini? Nazoya momi tu te, mais face ekóma ndenge nini? Parce que okomi kodépendre na ndenge ona kodépendre, ndenge anda kodépendre na yo na nyonso, akomi mo indépendant na biloko ebele. Tanso rouge à lèvres mosombeli ya susu te, ye mo salaire na komosomba mapapa na ye, ye mo salaire na dokota lipapa mpo gang le dimine, pokota rouge à lèvres mpo gang le dimine, okomo gang le taso na biloko ya kondako, ekomi bosangisaka mbongo, bosalaka provision ndako. Oza comprendre? Omoni Bible elobi: la main qui donne era toujours na pouvoir et toujours au-dessus de la main qui reçoit. Oyo loboko ezwaka toujours na se. So moto azozwa, mais soki bino baye bokomopesa, eya lokola mokolo soki ozodomestique nyama, bafelin tuna bato azo bakoyebi biso. So ozodomestique nyama, opesaka léopard biloko aliaka, opesaka ngombe biloko, lion biloko aliaka. Mokolo kotikele, opesa taba mobimba aboma. Soki elesi biloko, okati soso, opesi, aolia susu te, akomi na mposa aboma ngo na makila fraîche ye moko. Donc bamusicien lelo, eloko ezoboma bamusicien na biso mingi lelo boye, toza mpe chance, mais lelo mpe Bluetooth, chance ya bonne chance ezokende nango te. Okotindika mona eke te, okotindika moto chance, mais soki oyebi oyamba chance bien te, mona ye te. Donc bref, lelo bamusicien ebele bakomi na souci bakoma baleader à partir ya baalbum. Baotala bafabrigas, bazotala bafali, baotala baFerre, mais tout le monde n'est pas Fally, tout le monde n'est pas Ferre. Faut zwa temps, zwa temps na yo, quitte chauffeur. Bavandaka yango bato mibale te, tosala accident lini. Kiti balalaka te, basengaka distraction te ya chauffeur. Bakiti ese mokolala kola leader, bato bakoyelo 100 bayelo technique, akosenga mbongo mela baproblème, makambo ebele ebele. Mama azobela, lino esali mpasi, ndako babengani ngai, bana lala, mwana dongo classe. Donc balobi balukuta ebele, faut siko supporter yango tout, faut sasa opération motema, okoma motema monene. Bapapa chéri balaka nango moni ya na avantage, amema akumbela dia banoko bamasta na ye. Yango na avantage ya kokumbela kumbela eloko aki président na Burkina Faso, oyo susu président ya Assemblée nationale ya pays moko boye, odena avantage ya kodiriger. Mais bato tu basengama te, beaucoup d'appelés, peu d'élus. Mais Bible elobi yango, bato tu basengama te bazalaka badirigeant. Mosusu faut badirige yo kaka, mais soki olingi odirige na yo moko, bonne chance. Eza nango mbongo te, so napesi na kokwea te, nakopesa bonne chance. Mais est ce que ekomi po Bluetooth nanga na bonne chance ezokende, mais ezolakisanga te ke okomaka appareil yango ezomemaka appareil ya chance non accessible. Est ce ezokoma te? Bakote mosusu chance ekomaka te, bokese mosusu neti okoti latino, so batindeli chance, est ce que ekoma? Voilà, merci Blanchard Mosaka, merci na bana mona se nyonso, merci na ndenge bozo continuer kolanda babi. Blanchard Mosaka aloba ne vérité ya kosala ne te, ana temps ya kobomba te. Merci ya Papi Sokoto Bikat, merci à Jean-Marie Eley depuis Suède. Olobi so bombi osala nini? Nayebisa bapumona bafoye eswanga ngai nazobela te, nakolobaka ko nazoyoka na omona neti natali na bafacebook tout petit nanga Belle de Charme ake latino. Voilà, avant Abel de Charme akende latino, ye azalaki na suspension te, eloko te, alongweka bon. Yaka ni Jason nateleka na TV, na Facebook batindeli nga: ah, tokememi bacellulaire momi moto ake kota Rio ya misien abobita lisola Jesa misien so akala monoko mokosa bani bani Jesa wata babanda mokolo moko na cellulaire ayaka na esusu te. Soki balobaka étouffement oyo te, bagrand baokale biso. Jesa akende na France te, akende Allemagne, akende Belgique te. Soki nga parolier nabeti 19 ans, bamemanga mikili te. Mokili esenga, mokili eloba, mokili niki motu, mokili monde entier etelemi na mama mikili. Ngai ye Blanchard Mosaka, nalongwa navivaka te na bamama papa chéri te, nabaka mama papa chéri bandi oyaki. Soki likolo lisolo noko na suta mpe yana biso kaka binadama te. Soki nga naloba nini, so bango banzeta mobesu bazodéclare bonga, soki nzeta kokaka. Donc mutu mpena mbiaka bakutanga nalekani na TV, Jesa nakangi na liboko neni mwana baketika na classe. Papa chéri afulami Mosaka alekani na TV, nakende Canal Kini. Ngam naleka na Fuji na TV, naleka na Bram na TV, naleka na bango tu wana. Ngam naleka nango na télévision, bake bafrance bazwi banzembu. Ngai ake France te, nazwi nzembu te. Mais ndenge namonaka nakelobaka makambo ma balobaka te wana, oso bayaki nga neti nga besenga naleki bon esprit obe baza esprit te. Faut kowumela na place, ezala esprit. Nzambe akopesa, Nzambe apesaka d'une manière ou d'une autre. Batekaka Joseph, bakanisaki vida, mais bato wana to batekaka Joseph, bandeko nde bakoma so bana misala na ye, bakenda kobondela susu. Eloko ni ebikisa ye ndoto Joseph, eloko ebikisa ye bulo te. Mama kuta yele atia esprit kasho, mais ndoto loko ye apesaki réponse nango. Masolo ekoma sila, akomi su prêtre, bokoti mia boye oluke. Soki oza ya Nzambe, oza ya Nzambe. Ye aloba me bapasteur boboko te, eloba nango pasteur Erik boboko te, eloba nango mabange koloba. Nga pasteur Erik autolakisa nga passage moko awa, cheval asauve mutu, Nzambe atindi ange afrappe patron na ye Balasu. Comment moto yango Balam bafrappe Balam, Balam amateli anese mwana mpunda elengi wana. Anese amoni ange wana ya suspe asimbaki flèche wana, abeta mokonzi na ye, achange nzela. Balam abeti anese, anese akimi, abeti ye lisusu. Ange tipi na ange aktima ngo na kaka mo bakima na nzela ya te, abeta anese ayebisi Balam: ozobetanga po wani namemako bien ti lelo toza na mwa mbri. Nde ayaki mpena mongongo ya angele soki non te, mbi moto asauve yo nde punda wana. Mpona seke punda, soki boboyi bato, boboyi punda koloba. Biso tomona makambo, tomona tout, mais tokangama na bulo, fidélité toujours na binadama. Tozwa oyo tozwaka, tovivaka mpe kaka. Mais boza presse kaka nalongo motu moko ntanga 12 ans, mais 19 eleki 12 ans, mais nde te faut nalongwa, nakomaka mpe nga mpe nani oyo te masani esimbi. Bon, bonne chance toza na Kongo, soki esimbi, esimbi nango, topesi kaka bonne chance. Mais nga kuna nalingi te o tolobela bino mabe te. So bokei, tokofula mpenaki, totanga bakombo na bino mpo esalaka nga plaisir. Nga mpe nayokaka neti ke ah, kuna Fabrigas bazotangi mwana président Wera, o Depliki nani mwana président Wera, bafere mwana président. So bokei, tonotanga bakombo na tokanga maboko te, tokofula mpena bino mpe toyaka mpe na elengi bana mpe ya papa chéri. Nga mpe na susi na ngai ezala bon, faut tofulaka mpe bino. So bokei, tofula bino. Neti nga nalingaka jamais kutu neti ke ntolobela Shai mabe, Kaluji mabe, o Bogisi mabe te. Mosusu alongwa mpa binadam, azwa éclairage ya prêtre. Fo tofule mpo elengi na biso mpe elobi to moto ofinga te. Ti bonzelaka biloko nafinga Bram, nakofinge te. Oyo nakofinga Bel, nakofinge te. Baza bato tosalaki na bango, bakei, eza bongo. Même manga evandi na nzete, suka nango elongwaka nango. Séparation to ezalaka bongo. Okovanda mpe na libala, un jour okei na yo. Biso train, toza na train. Bino ozwi chance ya kokita na bino, bokiti mpo bareine na bino ekoki. Biso, pardon, biso ce sont les aléas de direct ya donc biso tozocontinue na biso. Bonne chance na baoyo bato bakei, oyo totikali toza. Nga azwa suspension, nakenda te. Nga bakoselanga makambo, bamona nakenda te. C'est na Maison Mère, elobi ta petit Piroger Mosaka yaka Maison Mère. Ngamu naboyaka ye, beau frère na nga, président Werason, beau frère na nga nani. Nga na ya Maison Mère, yo Piroger oboya nga. Piroger oza mwana suka, cadet ya baporte parole. Nga na bandi na Didier Dimenene, Sankara de Kuta, Blaise Pikin Tekila, Roger ya bamerando. Donc naza na 19 ans na boulot, yo oza na 2 ans na boulot. Oyo ozobule baveste na rouge na bachemise wana rouge ekoso te. Donc nga naza mbiaka doyen na boulot, mpo tialingi baveste baentraîner trop, luka équipe okosalisaka. Donc nga naza mbiaka na boulot oyo. Puis Roger, yo te moto na ipamiko, olobi opesi nga na Roger suspension. Nazoyaya bavoila na zela nano, obi opesi nga na Roger suspension mpo nga nabombaka te. Api Roger ipamiko ozalaka te, union de porte parole émission congolais ozalaka te. Moto azalaka te, tosalaki na Zobozi fe Zobozi. Moto azalaka mpa na bino, Charlie le Prince na Papi le Prince na Charlie Balaka. Oza innocent. Est ce que ndaya Trésor Puto akopekisa ndaya abeta masolo ya Léopard? Ntango bazwaka moseka, Trésor Puto azalaka, ozalaka. Toza innocent na bula baporte parole 2 ans. Bobebisi bulongo, bobebisi bulo, bino bobebisi bulo, bobebisi bulo. Piroger, omoni président Wera po alakisa oke ozotumbola bambiaka, benga so maillot jaune. Tolongwaka te na Roger Nganu, fidélité ya bulo ya ndenge moke te. Apesi yo suspension à partir ya émission alandaki na États-Unis. Eza mesure disciplinaire. Tolobi to bon, lobi nalandaki tade atangeli ya biza bapesi efeka, bapesi yo parce que na loi balobi ce qui compte, c'est l'acte. Nakotia mbeli, ah, bakokanga elongo eza na. Donc efeka président Wera alobelo parce que otouche bambiaka tu, batouchaka bango te. Bato mosusu bayebi boulot koleko, bazali oyo bana biso. Opesi biso suspension. Aye réunion ipamko, kasi bapaster ya sika te. Omoni soki otali babible ya pasteur Erik, omona pena bamarqueur bleu eleka na kati, bajaune. Bible ekomi mwa kala, elakisi atanga yango trop, atanga yango trop. So moni moto atambola bible ya sika, atanga yango mingi te. Atiango kaka na lipeka neti gode bakongo oyo te. Eza biloko ezobikisa bato, bagode bakongo ko eya biloko ezobikisa bato, eya na maloba kilo. Ndako mesa kolia ndunda moko, bana bazwaka soso, bana mema mokuwa na baba tolie soso te. Donc amoni TV, azocomprendre te. Omoni ataleka na TV, amikumisinga, akumisaka équipe te, alati bacravate te. Biso bata musique toza, faut toyaka net, faut tobombama parce que bafanatique ya papa ya président Wera na Imana baza, na Vita baza, na Renaissance baza. Président Wera nayebi équipe akumisaka, nayebi équipe papa chéri akumisaka. Na kotanga na TV te, na kodécourage bafanatique nde baza na équipe tel. Yo sikoyo misa fasi olataka déjà équipe moko eh bien, mais équipe kitoko, eza équipe esala soki lokumu, eza kilo, eya na makambo nango. Mais lokola olakisi face, sikoyo face no déjà bata Imana bamono ndeni, bata Vita bamono ndeni. Nga na équipe nakumisaka, na kolakisa face te, jamais nakolakisa face. Nalakisa face na cité, mais na télévision te. Omoi tokolongola micro na caméra, tobeti mpe taso lisolo mwa fort BCBG, eza différent na so totie micro na caméra, tobeti lisolo ya fort BCB. Bapeti bayebi boulot te, baye na loyenge na camion, bazobosa koneta, batiaka trois gange te. Moko ekomisaka accélérateur, etindaka camion ekende mbangu. Embrayage etindaka frein, etindaka camion telema. Embrayage etindaka kotia bamachine mpo dose vitesse. Bapeti banetaka accélérateur ndenge camion, basoda baje frank efiyaka na faute te. Donc edoublaka nango kaka te. Bosala boulot faux, boyebi boulot te, boyokisi boulot soni. Bapeti Piroger moni lelo. Et puis Piroger, obengaka Piroger daye pi na physique. Biso osala physique, pi elobi valeur nango eza 3,14, eza ba p près 4, 3,14. Donc na c ya 5 okomi te. Nga aza mathématicien, nasala math physique. Donc Piroger ya solo azali Piroger Ibula, mpo bokomperaka kombo. Comment Piroger Ibula aza wana moto na biso, bango bato bantu bandi na bango boulot. Piroger Ibula aza, ye aza copie, aza nakoki kalakasa mbanda fumbwa, mais bakokani mpena na kilo na fumbwa te. Na feti bokoko benge te, baza koyo elili elisi atia maboko na poche. Non, mais oza mokie, yo kolongola so na ipamu kote de quel droit? Ozala te, tata oza bolongola so nde batonga toyati na lopango bavoisin te, eza ebandela conflit. Okolata be babengi balandi yo. Pourquoi puis Roger alingi alongola bino na Ipamko? Raison ezaki nini? Balotoko misu, balotoko eza masango molingaka frigo te, kolangisa na 6 bar na efungomi te. Babo bampetia bamelaka te. Donc ovandi noka dans le vide, toconvoke réunion moko boye, ngai na Roger, ngai toye te, ngai na Roger, ngai toye te. Mais biso osala no papa chéri. Ntango toki na Roger Ngano, oza bacharge ebele tema, bacharge nini eleki ebele, alobi adimine mwa charge wana, yango alongoli. Mais okolongoli président. Na Ipamko oyo wapi? Parce que président Ipamko, ye porte parole, ba porte parole Ipamko, nga fondateur ya Ipamko, masa na biso Mbonzo. Yo mpi Roger, okota na Ipamko te. Soki ozolongola ndenge na mama lopango ekangama na bino, okopesa lwa loka tolombi fumbo mpona biso kuna mpe balamba fumbo mboka mwamba mito okepesa yango. Batonga toilette na lopango ekangama na bino te, na pa bavoisin te, mpo batonga toilette na lopango ekangama na bavoisin te. Pone okokota toilette lelo kuna, omona balandi yo, olati no kitoko boye, obwakaki mai te, oyo trop basanti. Soki okoti, bazomona bazosepela nango te. Donc bakosambwiso habilité te ya kopesa moto suspension, mpo ozala te no satire, oza pe te. Ta tozalaki yango, moto azalaki Charlie Papi le Prince na Charlie Balaka, il faisait pas partie de Pamko, il n'a pas droit. Ça, c'est ce qu'on appelle en français usurpation du pouvoir. Ozo usurper ba donc pouvoir, ba fonction eza oza habilité nango te, yo ozosalela yango. Non, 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 non! Ipamko ekomi lokola zamba. Lelo nga nalongwe, nga nalongwe Ipamko, nga nalongwe Ipamko. Olongwe? Nalongwe Ipamko, nalobi yango lelo, nalongwe nanga, parce que namoni mpo tobatela mwa crédibilité tozalaka nango te. Biso tobandi boulot oyo, baleader ebele bakomi baboulot, tobanda nango boulot place moko. Nga aza l'unique porte parole, barare porte parole oyo bakokende émission. Masa nanga Fally Ipupa amemi disque d'or ya Kofi, frère Chair de Poule amemi disque d'or ya président Wera, nga mosaka namemi disque d'or ya Papa Chéri. Tozomata kokolo kokolo kokolo, tomata baémission ya likolo. Lelo baa bapatron, bravo, imiter ce qui est bien. Mpo oyeba kolata papa Lutuma ba, ifo lula mpe baninga. Tosepeli na bango nde bakoma bato nanga nale bamanga kotokisa na Fally Ipupa. Vie moze kolo orchestre na tala ata azolia ngombe, nga parolier na bango. Vie moze azolia ngombe, azoexpliquer so na bafali vitamine eza na manga ya kotokisa eleki ya ngombe, mpo apimela bino ngombe. Mingi balia na Fally bongo te, mingi bakutika Fally boss, Fally président. Ntango nayaki bongo, ya nanga edi badiate azalaki te. Ntango nazalaki bongo, masa nanga Sula Meti oyo tu baza bachiba bayalaki te. Ntango tozalaki bongo na Ipupa, mutu na ngai ya ndenge mokie te. Ferre tobandini mpe Wenge, mutu na ngai. Donc nga bato wana baza bato nazwi chance ya kozala na bango. Nzambe moto apesa grâce wana. Ntango nasali deta na math physique na sisi classe, place mona de Pichu Savane ya Pichu père na deuxième personnalité na bawaratoire Congo, papa après papa président Sule. Nabeti abeti na stade, abeta na Africana ya équipe papa na bango, nga azobeta na Izi Tambo. Nazwa bachance wana avant. Nzambe ayebaki ke bakofinga nga na nsima yango, asaki fo nayeba makambo ebele ebele ebele. Nga benga nzoto na nga tester ya Nzambe, atester, atya badon ebele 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 ebele. Ta bono finga nga na baavantage ya baréponse na Wenge. Nga na koti Wenge, nazongi Wenge 19 ans, nakomokende, mais kokota na nga Wenge nakoya na ba 27 ans to 28 ans, parce que grand na nga premier drummer ya Wenge, capitaine Mavuzi, mam capitaine Mavuzi Kidiadi, Kidiadi Mavuzi, aki secrétaire particulier général house, lelo aza capitaine, premier drummer ya Wenge avant Titina, avant Maradona, avant Seguin. Abetisanga mbunda na premier sero, nabeta tek mo tek chamo na Papa Chéri na Pubalo avant de enlever de la choc ya Choc Star, eza na compte ya kiti général eya biloko nalobaka te, baface be nanga nazoya yaya nasisango. Nabeta mbunda na liboso président Papa Chéri, complète ya lin ezokatana Wesson na triple semaine. À l'époque abeta de batrate Wesson emene ya kufeli ya abetaka yango déjà, mpo Papa Chéri azozongelaka forme, arépétaka forme, po abeta biloko to abeta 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 yango complet. Le casque colonial nakanga ndenge alataka président oyo ya complet cuir kenda la croco, tobeta ndule wana na nsima zingzong. Soki apemi ale makaba akoti, soki fikara alongwe, mandu mandutila wa mutu aki na ongina akoti vie na ngai dile masela kweki na panzi nga nde na mbunda attaque yango wana. Ozomona ata so tobeta wana, so grand nanga premier drummer. Donc soki natangi yango, soki lelo na Wenge na kozala après Papa Chéri, fikare nga, mpo Titi na moto aremplaçaka Maradona, moto aremplaçaka grand na nga après Maradona, Titi na soko ti na meko na Wenge Muzika Maison Mère lelo ntango so après président Wera nga. Donc na uya ozonga nde Wenge kozonga 19 ans, mais nazalaka ndenge Jésus abaki: avant le monde soit, moi j'étais, moi j'ai fi quoi. Donc neti Yesu ntango yalaka na ye maye nde na nzoto ya mwasi, mpo mabe esalamaka na mwasi Eva, vie mpe epesa na mwasi Maria. Donc ngai nazalaka na ye aselezino yo moto olobaki ke. Tolingi totuna mpe mwa moke, totuna mwa moke, problème nini lisusu bozoyela yo na Selezino? Selezino, Célestin, mpo baceleste basele tu baka bacélestin, sele nyonso fo ya Célestin. Selezino toyebani na ye na kitambo, bango vana banu 90, nga vana banu 82, 4%, 3 4% tekabula biso. Bon, mama nani tanda futela na studio awa. Mama bango. Mama Selezino banu 90 oyo omona yango lelo, okanisi nde batongi meuble, mwasi apelisi moto atongi. Bon, pana ntango bango bayalaki ndako mabele. Bon, bref, bano ya na petit ne Papi Louange wana, toyebana wana. Toyebana parce que mère ana oteka eloko oyo, soki tina wenze koteka ngombe te, oyebana te. Mère ana oteka malewa, ma Sophie, mama na ye. Ozomona ndeko moto wana afanda lupango, le petit na ntima mbila, bazali nde toza na émission, bazawa tokutana wana, toyebana wana. Biso bandi babulo na ye, omone mpe na raga azoya na compte ya El Paris, mais il ne chantait pas, il parlait souvent. Donc hein, c'était bon parlotin. Donc oloba bien nga nanga, c'est porte parole ya Marie Paul. Nzoka babi a chanteur, mais mokopi na oyembi azokope voix mani nanga. Ah, belili bayebanaka mpena trop te. Tosukana bien, tosolola bien, ake mpe bapoto na ye na Marie Paul, amemi na poto, tosololaka bien. Jour mosusu navandi na moka, bato bwaki ndenge émission o sele tuni, azoloba na otala yango mosaka PPD epesa ye président PPD apesa ba 2000 $ par jour. Le 19 na le 20 oyo baventure elekaki, c'était octobre j'espère, le 19 septembre oyo baventure eleki awa, oyo mosaka ba PPD epesa 2000 $ par jour. Dans les villes, vous. Ata, ah, je ne savais pas s'il était piqué par quelle mouche. Kaka ye moko. Oh non, mosaka PPD epesa 2000 $ par jour. Alakisaka nde bato mbai bapala ya bopoza wana, so babete bapala nde bato mbai bapala bopoza. Nga nde nalakisaki nga nde batiaka na UDPS, so oleka tokende na aéroport, tozokende Matete, tolimete foire, omona yango. Donc nga nde nakangi bata pouvoir na sango. Ta lupango ya UDPS, ta lupango Martin Fayulu, ta ngai eliside. Ngai naza politicien te, nga aza nanga nduliste, naza apolitique. Bosoki natali na batension wana, soki lelo bata UDPS, bato ba LCD, bavieux Martin Fayulu, bapire vieux babino selesi na mosaka, moto anda kolakisa bapai na biso, batie mpe boli, baotumba ndako papa Dominique ana osuka ndenge comprendre. Namonaki non, là ça n'engageait pas le groupe Wenge, mais c'était comme en tout cas touchaki private. Nga za sac ya boxe te, ofo bobeta baku nazongisa nga babiloko wana, alinga te moto korépondre te, abwakisa te. Nga eza sac ya boxe te. Même grand prêtre Jésus ana jour moko asili kaka moko, batekaka biloko mpo batekaka te, abi te ndako ya papa bavanti ta codina mosusu mpo okokweya mpe oyebi na mwa kikita ya deux pigeons okwe. Donc nga nalingaka te basaka na ngai, mpo ngami naboya nanga osaka na bato ya nalinga bamelanga te, yango mpe nalinga mpe komela bato te. Nga toke na 50 francs nango, ofuta yango mpo na minga nanga komela bato te. Ka ndenge oya kobenganga nanga na kasho te, elakisi namelaka bato te. Nakotaka kasho mpo na ndenge bulo moko batushaki mpe batushaka te. Nde nakendaki kasho, balakaki nga mpe 3 ans, meloko président na biso alekaki président na mbongo, nasali 7 jours. Bon, bref, Selezino abi ngai nde bapesaka nga mbongo na lakisa bandaka bopoza. Mai eninganaka pamba te. Te, mai eninganaka pamba mpo mbongo mpe eningisaka mai, me mbongo mpe tomonaka te yaka mai. Donc mai eninganaka pamba mponanga baproverbe wana bakosa biso trop na baproverbe bakala. Oh, ndako olalaka te, moyebi esika etangaka te. Oh, mais so na pula mbula, mbala mona ndako nalalaka te. Nde tozali na biso, mbula ebandi te, tokota na ndako. Soki etangi na coin, mokolo moto akofuta eloko, oyebisa te ofute pa mosaka, somba tole moko, parce que na coin wana mpona ye bofona sano 15 ans te. Yebisa ndeko nanga Bill Clinton, moto abombami mpo lekolo mayele, fo ya mayele so azaki zenge kolekaki na mayele ete moto abombami lekolo ya mayele. Donc bref, ya banti proverbe wana, tokokesanga su classe mosusu, kobungisanga makanisi te. Selezino akoselinga makambo, nayebisa ye ke yaya ndeko nango osali mabe, olobi boye te, boye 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 te. Ando finga nga, atouche ti fo afingi mama na nga. O ma Sophie aza ta kufa, nga na mare te, ye nasengelaki pardon mpo bamare tout ebino valeur, bamare te. Olakisi bina bana okenda po totinda yo mare rien mpo na western, bakombo no bamona te, nga namona ndeko nomona na western te. Donc taso bino valeur ya bamama te. Et puis nga nasaka boxe te, nayebisi yo un surtout tokutana na yo, fo betanga nano. Abetani nga te, abetani nga te, abetanga te, abetanga te. Obi Goliath aganyaka David, le Goliath, babi Goliath na David babunda. Tasu Goliath akobeta David mpo asa bofuye pecho, ala abunda na mabanga, tobundani sani mpo ofuye na bapoche, mpo David aganya mpo na libanga te. Bafuye nano so wana eloko ete abetanga, abetanga te. Jamais ezonga mpe histoire. Ah, ndenge histoire ya Lazare esalama. Lazare, deuxième jour, deuxième fois ntango akufa, ya na Bible te, bato babiki afi asekwaka na ye, mais nzoka jour mpe akendaki libela, to mama ya miso na biso aya asekwaka na ye. Donc ye aobolanga te na mobali na mwasi te. Ofingi ngo, ofingi na mare na nga na problème te, mare na nga na bamamba wenge te, ocomprendre ngam na bamamba wenge, finga nga tout, mais kofinga mpona répondre ke naboyi ke eza lokuta. Afingi nga, alobi n'importe quoi. Taba to menace na matanga ya na nga Mataba, nodi Mataba, bamenace, bamenace nga te, bobete te, mosaka tobeteka te, bobete te. Ntango na kini mena na télécommande na poto na maboko, nga te, bobete te, na fini kota non, bobete te, bobete te. Mbatana moko azwi ekoki, bobete te, mais nga mpe natindaki te. Non, aza mutu nanga kaka te, melelo na mata ondimi na mutu na yo. Ozomona yo osalaka na boîte ya libulu manzengele na Château Rouge, oboyasana na yo koyemba, okoma no DJ, comprendre. Vie veti kolo boîte, kofinga bato na impolitesse na yo, bapesi barapport, bagrâce Mbisi bapesi barapport ndenge ofingaka bango bato ebele. Veveti abina perdre clientèle te, vomina perdre yo poso loboko ezoso mingi. Babikata yango, balongola na boîte ya libulu manzenge na Château Rouge. Ngam nalongola yo te, impolitesse ndenge obi oza Nzambe, impolitesse ndenge moto elongola yo. Nga na kofinga te, poso na finga na kofula obola wana eloko moto wana musicien te, okóma na yo DJ. Soki saki ya fufu banomema na mutu, bakomema na loboko lokwa malete, seki bike de dimine koma yo chante, koma DJ. Nakoza na ntango finga te, mpo ngo monaki nao na succès. Nakofingele ndenge nini? So nafingi na natumbula ye, nakozwa succès mpo alani na succès te. Chanteur sans disque oyo na mboka bandeke, soki otongi zala te, lakisi kobotaka te, aza na disque te, disque Selezino. Nandimi napesa précado appareil, yemba ta deux phrases ma nga nakabila appareil na émission, yemba nzemba Sele, yemba nzemba Selezino te. Onakabeli cadeau appareil, alini te, alini condition oyemba trois phrases ya nzemba Selezino. C'est Aveyron Max. Oui, mpo nayebi te. Yebi te. Bon, na elongo oyo toza 50 na bato basala émission, baotala émission oyo, ayebi nde nzembo ya phrase ya nzembo ya Selezino yango banda El Paris tado yango ya appareil ekotula, ekolala awa ata nabengi Kongo mobimba. Donc ndeke soki atonga zala te na mboka nango, elakisika abotaka te. Même ndeke ava pimbwalaka nzete makasi eninganaka. Selezino ti lelo ozokokufa boye, disque eza te, disque eza te. Mpo moto akufa mokongo abotaka mosika ya so bobeta lisolo ya bana oyo natika mwana mwana na Chine. Soki guerre esili awa, natala ndenge bene ezokita, akoya. Mpo so abetika na bande, toketala ye disque no eza wapi, nzembu no eza wapi. Batika ye na vocal na Ferre banda ndako omata bafita bafita na mapeka po akita. Asoki azomata te lelo, vo ekoma fo soki oyemba monochant, fo banda na première voix. Yembaka na libumu, na kati ya nzoto awa, bayembaka na kingo te, yembaka na libumu, omalaxe voix, omalaxe chant te detendai. Babengaka yo effacer le tableau. Pourquoi ozokoka koconsoler ngai te? Yo nde chiffon mpe frottoir lovangwe moi. Bayemba fo kitisaka voix, eza kuna mpe so profite nango, koyoka soni te. Miso toboyano, mais soki na pale ndimango. Voilà, merci Blanchard Mosaka. Te, na kofinge te. Voilà, merci à Véron Max, merci à Pasteur Charlie Iondo, hein, Babi Madame Obimba, Freddy Mbouila, l'homme au gros cylindre, vraiment. Merci à Papi Sokoto Bigat, merci à Papi Mazembe Kabea, merci à Bana Paris nyonso, Madame Obimba, nayebi ke bozolanda ngai. Babi NTP Prod, Papi Nzola Miso, propriété privée, Blanchard Mosaka. Tokomokende malembe na suka ya émission na biso. Bafan oyo balingaka Papa Chéri, oyo balingaka BCBG, balingaka Blanchard Mosaka, bazolanda na minute. Olobi na bango nini? Baparole na otika na so émission sita, soki idemi koyelo eyembi mpe nzembo oke nango ya Selezino oke nango. Donc bref, après comme na mpe nde eza bona avant toclôturer, okoyemba mpe nzembo Selezino. Nga moko nayebi te, nasala musique bongo nzeta mobesu, nayebi te nzeta oka koyeba, natiki yango boye. Yo yebi makambo, kasi ngai naza moto ya misiki te, yo oza no chroniqueur te, kasi ngai na musique, ngai naza na mutu mpena. Natiki appareil, kobanga te, eza na prix natini ya bana Poto. Natiki yango boye pendant une semaine, bokanga date ya lelo. Oyo Blanchard Mosaka atie appareil na ye en jeu pendant une semaine, oyo ayebi nzembo ya mobimba te, katikati kaka, katikati kati eya, tokende cour pa na ye mpo bafundo katikati kaka kati nalongoli mpe mobimba, nalongoli mpe katikati mwa ndambo ebandeli wana. Ngai banzembo na d'abord obenga, moni moto ayembeli nga nzembo nanga Mosaka, nayokaki chana tete, nayembi yango, moto ayoki c'est trop tard. Mama, totikali bandeko, likambo te o soko omoni nga na nzela, betanga kara to pesala semblant. Nzembo nayembela Telesi, mwana oyokisi babiso bangala soni. Soki opesi mbote, ata yebi te, fo kamolo loboko na so ake na bar, amoni moto azosomba bar, moto azosomba bière, ake toilette, ata azangi masuba, fo alande mpo azwa numero na ye. Telesi ayokisi biso bangala soni. Telesi alingi oyoka matanga na quartier, ntango mwana mwana nguba, mpo mwana nguba alanda biso na matanga, tuma alelisa biso te. Ntango ozolela biso vie ya mobeso ya kokalinga, Telesi akoma bon matanga. Mongala aza, ya moswahili aza, ya moluba aza, batuni abi aza congolaise. Tele soki nzembo, une chanson qui parle. Telesi azosala baventure ebele, ana molimo ya transco na fulafula, azopona mobali te. Nzembo nakoyemona Papa Lutumba na vie waze quoi. Telesi na biso, Telesi même pas oyo ezanga lisu ebaka maison ya lisu, to nango besoin so tonto timuna libulu ya fondation ndako, otimuna libulu ya kozipa salite te. Mais Telesi azopona mobali te, po nini? Telesi appareil ya Telesi ekoma lokola jardin botanique, mibali to atiamaka koma bafruit, oyoka lilala, pamplemousse, munga, mundenge mezobenga. Telesi oki maloba Selezino, fo boya koloba papa na biso oyo vie Lutumba komini mokolo apa vs grave bwaka na semo to 8 millions na musique, po botanga biso trop baparole. So batanga na Mosaka ya kelenge, porte parole kaka tester ya Nzambe, mpa Nzambe asalaka badon ebele. Awa. Blanchard Mosaka, bafana oyo bazolanda, parce que tozokabana déjà, okolona bango nini na bafana oyo balingaka Papa Chéri? Avant question mosusu eyelinga, Blanchard Mosaka, balle de match, disque ti sikoyo yango te, aire moko mpe ezokoze vent wana ya kolonga bamusike. Oh, bongo mpo Ferre alongwa na Maison Mère, Deplick alongwa, Fabregas alongwa, eki mambo retard album. Bango lea mosusu ezalaki na bafaçon bashikito balongwa, banani. Wana eza tosola masolo ya BCBG. Soki te nde toyebaka Kongo ezolia te, nde toyebaka taso pays bozolia vrai te, tocomparaka te, mpo comparaison moto esalaka epesaka raison. Donc nango ntango bato tu na musique bazolongwa bongo kaka mpo na taso sengo bakoma baleader, eza kaka te balongwaka mpo disque ezowumela, non, disque. Disque ekomi na niveau nini? Parce que mpe bafan mpe baozela yango. Disque evida nango. Michael Jackson akufi, grand prêtre asali, bawumeli na musique koleka babinadama matiki ne 4 album. Vie nango aza na 21 album na Mo Fleuri, esimbaka nango aleka Michael Jackson na mbongo. Donc elobi ke te fo ozalaka na badisque ebele mpo ozala, non, même na deux disque baplateau aza nango, babinadama baza nango, baprésident Wera baza nango. Donc plan, eloko tu fo ezwa temps. Mama pondu mpo babenga elia mabe nyokoma na libuka, tuna pondu akoyebisa yo mpo mbisi babenge likaya fo etama na moi. Eloko to eza na prix, il faut osala sacrifice, tozwaka temps ya banzembo ekomi éphémère. Omi banzembo ebimi lelo, ondire bilamba bana chorale bango to rouge rouge, nzembo ngo soki ondire oyo ya wana, oyo wana ondire kuna oyo bakokani kokani. Mpo ani basali yango alaate, bayokisa bino kaka nzala, bayokisa bino, bapesa bino kaka eloko. Mbuma etelaka mpo na nzala bato te. Oyo naki mposa avocat eteli te, avocat otela na période nango ya neti zemi na libuma. Mama oyo biso famille biso mabuma ebimaka te, ngai biso swaka libuma ebimaka te, biso famille biso mabuma ebimaka te, tobotaka mbamo te. Zemi ezokonte famille na bino te, zemi ezokonte gene te, zemi ezokonte période nango bapesa yango 7 mois machombe, 9 mois mwana malamu. Eleki 9 mois komi na irrégularité, loi ya zemi. Tozela album tokosi, tolobaki yango, tokobimisa yango. Mama mai oyo obwaki, osokoli mo na douche, epesaka kanda te, me babwakeli na balabala, okokole moto. Allez-y comprendre nalobi nini. Papa Chéri na rata te, abetaka penalty sa gardien ti nzembo bamasa omba wapi, bango bamasa recto verso wapi, bango bobai. Mokili ekomi kate cinquième génération, Fally, Ferre, bagrand to babimisa, bazwaka poto, bazwa bigogo. Mais Papa Chéri amisaki zadio ebalola mabele, efuta prix ya rachat oyo Jésus akufa mpo akufela biso, mpo Nzambe ayoka biso. Lelo bokomi oyokaka tous les grands. Maintenant napesa Papa Chéri dime, aloba RDC eloko makasi, bokoma so toganye Léopard, RDC eloko makasi. Mais moto alobanga akufa te, aza na Mont Fleury. Nani akopesa Papa Chéri dime? Aba Ingrid Betancourt, que ce soit la dira kobima mokolo abimaki, bolobaka te na RTNC ye moto abimisa ye, aprophétisa po abima, alobaka 55 na bevandeli mabe. Tokomosala bamariage na bamama, okoti likolo na katikati ya mama. Papa Chéri aboyi yango. Lelo na Transco okomani te wana bureau, yo mona kiti ozwa mopepe grâce à Papa Chéri. Ma moto alobaka esimba ba leader œuvre, on va reconnaître un artiste par ses œuvres. Lelo monde ekoma ba générique, kaka générique, générique, générique. Baleader bazongi na champ. Papa Chéri, mais zano à l'aise, leader tozopona ayebi boulot, amisa eloko na eloko na tala yango, toforce te. Okuta balobaki obotaka te, obotaka te, famille ezoya, amela milangi, asali ya mbele, pasukaka te, moto akobenga biso mamaleki aza te. Mwana na ntango abotamaka bamemaki ndenge nini? Omoni mwana métis na quartier te, atulaka te, bato nyonso bakomemi mwana famille yango mwindu, me amemi mwana mondele, asomeli mikate na balabala, bana batulaka te. Disque nde bozoluka, boluka yango bino tu, biso tozosepela. Besoin komi trop, tokopesa offre kala te, bozala ba de match. Oyoka maloba oyo lito eyoka te, bokomona makambo liso emona te. Maloba ya na album wana ya mystique nano nayoka yango te. Papa Chéri azoloba taba na mboka azwa role ya coupe na machette, mpo taba na mboka mpe akoliaka matiti ndenge machette asala ye mpe akosala yango. So ozala taba na lupango na yo, matiti ekola mingi te. Maloba na ngai nano yoka yango te. Abi vomo bokola taba, ekobokola ngulu, mpo taba okokanga na singa avandi, me ngulu eluki osala ndako, banda kosomela esika osala provision, mbongo kosala mokolo koteka nzoka eke nango kaka katikati. Donc baparole wana tuna na yoka. Tolandi awa, toya kolala vraiment. Merci. Maloba banzembo ebimi mikolo oyo kaka mabanga na mabanga, bongo zelo elaka te, ndako etongama ndenge. Voilà, merci. Liloba na bafani na yo oyo bazolanda Blanchard Mosaka na minute mwa badédicace mpe mpo tokabana déjà, parce que tokomi na suka. Golo Mayele azoréclame na bafani na yo mwa badédicace mpe na. Te, nga aza lokola koba mwana, mpo boyeba koba mwana, koba mama moto ayalaki. Bafani baka mingi ya Papa Chéri, nga aza na nga kaka travailler na ye, kasi eloko ozolongisa bato yango te na bafani na yo, mona neti okomi danger, yo mona neti okomi danger, parce que danger eleki danger. Danger eza na a, danger eza na o, neti binadama aza danger. Soki ntongo balongani bafani no, kasi bafani no bayalaka te. Tozala soka biloko ya pemba. Papa Chéri moto asimba fini ntango soki olongwe acubi kaka boye. Omona komonoka musique na bandeko na famille. Donc bref, bato balingaka Papa Chéri, babaka ba de match esila nango. Mokolo akopesaka go ebima, ebimi nango. Wenge eza nango, train ezokende nango. Aloba ngo te, le train en marche, celui qui osera de l'arrêter sera écrasé. Donc biso okende, chacun aza na gare na ye. Soki ekoki, bakiti, au revoir, au revoir. Kanda te, zuwa te, toki bana papa moko. Donc nga mpena nakosenga même aval na bato tu balongwa mpa binanda, bana nofula bango, mpo na basusi ya makasi. Bakeso botunaka nga, nesala nga mpasi. Ondeni ka bana Wera bazoyebana ya Papa Chéri, bayebanaka te. Me mpo balongwaka sa, basenga permission. Me na kosenga permission mpo Papa Chéri nano fula bango, tolobela ngo maloba malamu, mpo mona ata osala mabe, lobela maloba malamu, mpo malamu eyela ye. Tolobela ngo maloba malamu, bayebana, bafulama, mpo toza na babon chanteur. Balongwaka bachanteur lokwa bashai ngenge wana na bokese ebele, baza te, bazobula ye. Donc faut mwa nzunzu, mwa malili te, eyalaka te. Donc faut kaka la vie appartient au courage, vie éternel combat. Yango moninga bayaka na TV oyo, Papa Chéri n'a rien à prouver aux gens. Naboyaka lingala wana. Aza toujours na droit ya koprouver bato de quoi il est capable. Voilà, merci. Pardon yaya, par ça zo ya nécessaire. Nakoka bamisi biso, baloba ebele, baloba ngo na mouvement na biso, n'a rien à prouver aux gens, lokuta. Vie eza éternel combat, vie eza adversaire amonanaka te. Faut kobundaka du jour au jour. Président Kabila asalaka, bamasanga bakombata basalaka, il faut salaka kaka. Mais kolia eza chaque jour, il faut salaka kaka. Messi akoki kotikela baSuarez, tala baNeymar makataka badérangement mpo bakobunga nkombo na ye. Be Cristiano atikelaka Benzema na babele tan te. Il faut tiaka kaka, babi bakontaka na yo, bakope miso misiki ya lokola bale. Soki ozoyoka na susu te, balongoli yo lelo. Soki nde ozawa, so bati nzembo ya mopero wa maloba onga ongai nalelalela pasi ye, oboya yango. Mais nokanga basikala kani, nokanisa notelemisa bato ozobule. Oyebi chemise oyo petit nanga Fabrikas abimisa ya mado, moto akota nano na kini na 67, Miriam Makeba, batiango ka te. Mais petit nanga luyalo chaque jour afula yango, eyebana ya mado azalaka mare chéri na biso wana ya petit Belaise. Mais koma mpe na elamba nde bapapa Chéri babimisaka bana mindele. Ofali abinga, abenga na anglais fashion. Moto abimisa yango Papa Chéri, alongola biso na buluka, ezongi feste, tokokende feti te. Lelo tokoma kobeta bajini bo, c'est binadama, c'est binadama. Mwa kecha ya mamoto, mwa jini ya Disquared, mwa babiloko ya diesel, mwa André Makendi, mwa Disquared, c'est binadama, binadama. Donc motu mpa mokoti akoya akomosa neti bafrein, binadama. Donc bozala lese, bana poto, bana mikili, napesa bambote. Émission na ngai ya arabe ya mwa elenge mona tasomola pale bobi na longola ba stress. De fois sonata pavé mon hôpital na Belgique to na France na novembre na bino, oza na problème ya mare oye na ngai wana ndo te ya yo ke bolingo eza kiti ya kobuka na bavanda wana mikenge. Ezala prida, tala boye, tala boye, mpe ozongi mpe na courage na pale na ovanda bo na pavé moso na ye na poto. Donc bref, na profite, napesa Françoise Niombo, mwana motete, na mbote ebele. Napesi Nadine Bute, obinaka, napesa kosu mbote. Tomoni Nadine Bute, mbote ebele. Linda Bibish, mwasi ya pasteur Ange, napesi mbote ebele na poto mpe azali na bani bamama, mpo napesa respect bamama, parce les unes abanga bamama te, ngai napesengaki pardon. Donc bref, napesi petit nanga Chiko Sambu, la lumière des États-Unis, mbote ebele mpe azali. Napesi architecte Dominique Dode Makuntwana na Allemagne, napesi mbote ebele ezali mpe azali. Napesi Elisa Élysée Bamwa na France, kano na momi tai nde tai, bote nde bote, mwana moluba jitonga na biso, bamasha momeno makila mino tobwaki komela ndambo. Ouais, napesi mbote ebele masa kamada dada mosisi kamada nene nene ndongala. Napesi jusqu'au bout Justin, jusqu'au bout, mbote ebele. Noko na biso Jean Pierre Fulama, napesi mbote ebele. Double ndoi Blanchard Kabanga, ndoi na mkombo, ndoi tobotama biso le 27 juillet. Blanchard Kabanga, napesi mbote ebele ezali pa azali mwasi ya pembe, mobali ya pembe, Marie Kanimbu Yamba na restaurant Kapi, bambote na bino. Napesi te, nabosani te, mais bato mingi nazobwaka bango susu te, mpo bazosolola te. Oyo kaka nga na pire, totangani ekole moko bongo. Mama préfet ezali awa, est ce que pire esombaka lipa? So nasomi, nake na pire na coin, lipa na kozwa yango na bimbata pire. Pire akoma pirate, pire libangano eza te. Bana kitambo, botelema di na France wana, bana kitambo kale bakolota. Père nayaki président na ngai na isi kitambo, tana babeta bale na première division va Cristiano Messi, bakolota selezi na ngai tia lisapi na pena pa na bino. Bokeba, bana kitambo toujours poako. Ngai nakoma mwana Kongo mobimba, naka mwana ngembo te. Mais bana kitambo comprendre, bangi batouche ya bino oye mwana njili te, njili bato na nga. Njili nalinga bango mingi, baparisien Njili ebele nabwakaka ebele. Et puis bana comportement lokola Selezino te. Bacombattant, mbote, courage na babuli na bino, bolongola Selezino. Aza rêveur, le vieux puits, babenge le vieux puits. Donc a rêveur, donc bolongola Selezino. Et puis Kitambo to wana, avantage nango na nini? Moto azwa mabele oyo, Léopold, akonzaka ngo na de masolo: Léopoldville 1 capitale, Léopoldville 2 commune ya biso. Nga mwa première commune ya Kitambo, donc oyo esala tous les bacommune Kitambo. Le mwana Las Vegas, nga mwana Ngembo quoi. Ve nanga ve kale, ve nanga ve nanga sekado a comprendre que petit ndalo ba ve nanga ve sankole na mikili. Apesi no mbote. Numéro nanga ezo changer te: 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Donc Roger Kosama, baplo otindaki ekomaki. Roger Kosama, ndeko ya Baramoto, baplo otindaki ekomaki, namonaki yango, baplan na tout namonaki. Didier Chemis, master nanga Eduardo Jamba, respect ebele na bino tout. Donc nga émission vide nango. Voilà, émission vide. Merci à bana monde entier nyonso, merci na attention oyo bopesa biso. Mais téléphone yango oyo, ndenge Blanchard Mosaka alobi, oza soki oyebi. Nzembo ne, ata motu ya nzembo ne, ata lopela nzembo na ye mobimba te, mpo mobimba boya kobela, ata luketo ya pamba oyembi, bafilme na tala. Voilà, yango téléphone yango oyo. Na chipe na Blanchard. Yango pesa Samsung. Voilà. Natili yango spécial Selezino. Voilà, merci, merci à Sandra Kipa, azolanda biso depuis Suède, na grande sœur chérie. Merci à Linda Bibiche, mama pasteur. Malgré tout balingai babebisa. BBC. BBC, balingai babebisa na nkombo na yo. Tai ne tai, mwasi ya pasteur Ange. Merci, merci à Babi Papi Nzola. Judith Lwemba mpe napesi mbote ebele. Voilà, merci à Judith Ngoy Mosa Pembe. Merci à Paulin Bouanga, Gaz na Gaz, mon vieux Adi Diogène, Balobi Genève Mobimba, mon général d'effort, Balobi, hein, vieux. Birivier, grand chanteur. Voilà, mon colonel Freddy Lumbouena, Dio, Roda Lombre na kata Suisse, mon vieux Kumu Apap, motema ya mère rêvé, Balobi so oza ba problème mukongo banini banini. Ale mère rêvé azaka wana pona kobongisa bato na Suisse, hein, lukaka mère rêvé, motema ya Kumu Apap. Un grand merci encore à Balobi bana Suisse nyonso. Kati ote petite sœur nanga mpe boma na ndeko nanga Leve Mavuzi. Donc bango babeta gazon na mondele, bakisi ya bokoko.